Tobandi na mokapona mibale kino na zomi. 1 Thessaloniciens 1, le 2e verset kino na 10e verset. Nde tosukisi na mokanda na ba Roma. Paul aux Romains. Romains 12, de 1 à 2. Nde soki tokomi tozwi tokotanga na première épître de Paul aux Thessaloniciens. Ne vous conformez pas au monde présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Okomona tata mwana mpeli mosanto tobondeli. Munkumba se mwana mwana vela tata nzambe funa tata mwana. Tuvutidi konge nzambe tupasi mungu. Kyanga ndifuna matondo. Kadinge unzambe wasisa zulu yebyese bya wakala yebya kuna zulu wakulumuka mukumakya beto. Wezikota mupeleso mukumakya beto. Ngenyokwa mwene pasi za zingi mukumakya beto. Pasi vo beto twakana bambote twavuluzwa mukumbo wako Simoni Kimbamo. Nzambe to tukubokele tuzombe yantika muwansamu wako utukubika nitu yemiela mieto mpasi botata twawa twabaka mumutuwa twabaka twasadilana kala ebeto kala empanzeto boba sidi kunanzo kala ebabo kabina nituzamboteko utuvana nituzambote kadi salukyako tufwetu tusadila mu nituzambote nsambu za kutulomba ntangu za zo kutuyambula ko kala ebeto tunaima mingi mulomba kasingimu zetu zikimwana kala ebeto utufwanisa luzolo kutulombele mkumba beno batatu mandongo sema na mwanda velela amen. Okombona tata mwana mpeli mosanto tobandaki lecture na biso kotanga na biso tobandaki yango na mukanda na psaume ezali nzembo tobengi psaume de David kati na Biblia tozali na 150 psaume na 150 psaume oyo mingi roi David ayembaki mingi pe yembamaki na bakoral ebele mais bakamati yango bapesi yango nyonso na moto nango psaume de David
Pona nini bapesi yango psaume de David pamba te mokonzi David ase distingaki na comportement na ye na caractère na ye na foi oyo ye azalaki nango envers Nzambe nde Nzambe amonaki ete esengelaki ete kotombola moto azali reconnaissant moto azali na komikitisa liboso na ye yango nde ye atombolaki le roi David. Mais ce qui toteli na histoire ya David asalaki mpe mbeba ebele, asalaki bikobo, abomaki mingi tokose demander mais pona nini bien que biloko ye asalaki mais Nzambe alimbisaki ye Nzambe atomboli ye. Nzambe alobi boye ye atalaka ebandeli te, ye atalaka bobele na suka pamba te mosusu kobanda na yo malamu mekomi na suka obebisi ntango wana Nzambe akokonsidere yo te. Me Nzambe akolingaka moto azali constant ebandeli kino suka oza kaka ndenge moko, ebandeli kino suka oza kaka yo wana kaka ya solo. Ebandeli ya mokonzi David ezalaka malamu te, me suka na ye ayaki komona ye tete esengeli nango komikitisa. Ya solo biso mpe ntango nyonso tosalaka mbeba kasi tozali na basali na Nzambe, Nzambe atindaka kaka oyo toza na bango kati na biso na etonga te oyo kuna tata wana mama wana abebisa sali mbeba botelanga ye. Ntango moni bandeko na yo baye zala na komikitisa oyoka bango. Tango oyo omikitisi pona bango te, omikitisi pona Nzambe. Yango nokomonaka na lingomba liye tozana ba disposition ebele ko eza kati na lingomba oyo tata molimo mosanto atikati na biso po ete na kosungaka biso pe kosunganaka biso na biso bandimi. Bankenge bazali, bandongi bazali, badiakre bazali, kino na pasteur. Nde wana nyonso tu hiérarchie wana nyonso tu yango nde ezali kosala beauté ya lingomba. Pe ezali kosala ete ata likambo yango ezali ndenge nini. Ntango moni bankenge babimeli yo, mama tata tala bo, mikitisa. Nde yango roi David asalaka, yango Nzambe atalaki te esengeli komatisa ye po ete ntango nyonso azali koreconnaître, azali kosenga pardon, azali komikitisa, yango nde Nzambe alingaka. Lelo tozwi moko kati na nzembo David ayembelaki biso. Bapsaume eza banzembo, eza mateya, eza na mélodie, eza na parole, eza na enseignement na kati. Nyonso wana ezali mpona ngai na yo. Toyeba lolenge nini oyo Nzambe akotambolaka kati na bato baye. Lolenge nini Nzambe alingeli ete tozalela. Nini oyo Nzambe alingeli ete tosala ekoyaka na banzembo mingi. Oyo nyonso kozangaka biso na mateya ekoyaka na banzembo. Oyo mingi kozangaka na banzembo bapapa ntango bazali koloba. Papa kolobaka na ndenge ebele. Papa kolobaka na rêve. Papa kolobaka na ndoto na songe. Papa kolobaka na vision. Et papa kolobaka boye otelemi boye ndenge ateyaka papa azali koteya tozali koyoka. Azali kopesa mibeko. Ba prescription nyonso azali kopesa biso boye tanga telemaka na micro. Soki tomoni ye boye te ayaka na vision, ayaka na ndoto. Wana nyonso zali ba forme oyo Nzambe apona po ete ye ayaka kati na biso.
mingi babaki to négligeaka bandoto te ntango papa bimeli yo boye soki oyebi signification yango te batunaka ntango oloti boye papa aza alobelinga boye alobeli boye omoni vision omoni songe omoni nini konéglige te mingi banéglige basonge bamona mpenzaki mbeba eya yango eza baforme oyo nzambe bamodele oyo nzambe autilisaka mpona kolobela biso lelo tozwi nzembo na mokonzi David nzembo tozwi na psaume 21 titre nini nakopesa na nzembo oyo soki tomoni yango ezali nzembo moko ya esengo omoni nzambe soki asepeli nini oyo en revanche nzambe akosalaka nini oyo en revanche nzambe akopesaka ntango nzambe asepeli nzambe akosepelaka ntango nini awa soki tomoni totali le roi David ayembeli biso nzembo oyo amoni ete nzambe asepeli sikoyo azali kobenir azali kopesa me nzambe akosepelaka ntango nini avant nzambe asepela yo nde ifo banda kosepelisa ye okosepelisa ye na nini oyo nzambe azali koloba malako na ye azali kopesa ntango nyonso ntango oyo osalelaki yango nde ntango wana nzambe akosepelaka ntango nzambe asepeli nde ntango wana nzambe sikoyo ayaka pembeni na biso ntango mosusu okoyeba te nzambe akolaka yo te me okomona ete aye epai na yo na babenediction na babiloko ya ndenge ya kitoko ekosepelisa molimo na yo parmi yango soki totangi mwa moke toyeba nzambe asepeli sikoyo azali kopesa nini balobi boye le roi David alobi boye éternel le roi se réjouit de ta force. Combien ton salut le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce qu'il désire, ce qu'il désirait son cœur. Tu n'as pas refusé ce qu'il souhaitait ses lèvres. Tu n'as pas refusé ce que souhaitait ses lèvres. Le roi David alobeli biso nini abi nzambe tala mokonzi azali kosepela na oyo ozali kopesa ye pamba te na loboko na yo ya nguya na bokasi na yo ozali kosepelisa ye abakisi boye eloko nyonso mokonzi azali kosenga na bibebu na ye yo ozali kosalela ye tala nzambe soki asepeli alobi mokonzi azali kosepela ntango nyonso na oyo ozali kosalela ye ntango nyonso ye asengaki ndenge oyo asengi ndenge mpe yo ozali kopesela ye nzambe asepeli soki tokiti na se car tu viens au-devant de lui avec de bénédictions excellences. Tu mets sur sa tête une couronne d'or pur. Nzambe azali koyata masepeli aye kotondisa na ba bénédiction alati sur ekoti ya réussite. Pambate nzambe asepeli. Oyo nzambe asengaki yosaleli yango aya solo ozala dessus te nzambe akosepelisa yo. Et nasuka kuna tolobi alobi boye. Tu fais de lui pour toujours une bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Nzambe tango iso akotondisa yo na ba bénédiction na ba bonheur
na biloko kitoko etango nyonso na bomoi na yo okozala kaka na esengo okobanda kaka kozala na esengo na oyo Nzambe azosalela yo. Nini tokoki koloba mpona biso oyo nde roi David alobi mpona biso ya solo? Nzambe asengaki tolakisi ye. Nzambe alobelaki biso ete botongela ngai musée. Totongeli ye musée. Avant zonga nkamba tata molimo mosanta alobaki nini? Musée esili. Oyo nyonso ati loboko na ye na musée wana apambwani. Nzambe atondaki na esengo. Kasi Nzambe azwaka eloko ya salite te. Yo lobi ete na participaki me tango oyo ozoyimayima tango oyo ozosala oyo ezali kosepelisa Nzambe te atotiaki loboko kuna babenediction wana ezali yo te. Nzambe alingaka eloko ya propre osalango na motema na yo opesi na motema na yo. Tango nyonso misala ezali kosalema Nzambe azali koloba ete bana na ngai na bolingo nde tokotonga nkamba. Bolingo nde yango esalaka ete tozala elongo tosala misala na mibeko nde tokoyeba kodirige misala wana. Biloko wana ya monde Nzambe azali kotinda biso. Tango tozali kotosa mibeko nde tango wana nde Nzambe akopesaka oyo azali na yango epai na biso. Tomoni musée sili. Nzambe alakaki biso ete bokomona baevenema ya centenaire. Tomoni yango etikali sikoyo nini? Etikali nini? Nzambe alobi na misili te. Akomisi biso na evenema ya monene etikali souvenir. Pombate maloba maye makokisami. Nzambe honore maloba na ye. Naba oyo bayebaka papa Simon Kimbangu te. Événement oyo centenaire et bouleversé monde entier. Monde entier. Na tango oyo bato bazali kokima ba maladie oyo COVID-19 metala bato na nkamba. Tala bato na nkamba. Ezana likambo moko oyo batunaka papa Bobe. Biso toyebi papa Bobe. Batunaka papa Bobe zaka émission moko asalaka na papa César. Papa Bobe. Papa César atuni papa Bobe. Otamboli na ba papa. Omoni ba miracle ba papa basali na miso na yo. Mais miracle nini oyo ya monene oyo koloba ete vraiment miracle oyo ya mweleki pamba te moni bazolamusa batu ba manage ndenge bazobi kotembola na konfondongo partout papa diangende. Mais miracle nini oyo ya monene oyo moni papa Bobe fandaki batu bakanisa ke koloba ke ba miracle ba futu mukiso ndenge nini te.
papa bobala tala miracle ya monene oyo papa sali na miso na nga ndenge naza vivant boye kosangisa bato ebele koleka 1 million de personnes osangisi bango liboke moko e bazali koyoka bazali kolanda mibeko na yo bazali kotosa oyo ozali koloba eza facile te kosangisa bato ya bikolo na bikolo alobi miracle ya monene oyo nzambe asali na miso na ezali wana tala fulu ya bakimbangiste ata fulu yango ezali ndeni soki papa alobi calme oyoka nie bamindele baoccidentaux baye bakutani na papa Diengenda ebiloni balobaki na papa Diengenda babi buzala kaka bino misatu na bandeko na botambusaka lingomba oyo papa lobi tozaka biso misatu balobi na ye eloko bino bozosala nulle part na monde na mokili mobimba nanu tomona likambo oyo te bino bozosala nanu te bosangisi ebele ya bato bino misatu mpe likambo eza te bino misatu tokomonaka bato mibale obe misatu soki kaka basangisi bato ebele makambo ebandi ngai nalingi nazala mokonzi ngai mutu na kosima mbongo ngai nalingi boye me bino tozoyoka eloko moko te banda bobanda bato wana babi te eloko bino ezalaka te na mokili nanu te yango nde mobeko oyo nzambe azali kopesa ntango nyonso tozala lokola bango ntango bango bakitaki toza na mibeko sikoyo bakitaki na mobeko balobi mobeko tokiti na yango esengeli totolakisa bayebato oyo tokela balanda biso batala etamboleli na biso kati litamboleli na biso biloko misatu eza na kati toza na bolingo toza na mibeko toza na misala papa Diengenda tomonaki ete asimbi kongo na lishete azokata zamba mpona kona bakafe na kunzulu tomona ete na plateau de bateke tomona papa te agumbi pantalon agumbi na chemise ale eza teke oyo ya telemi akangi maboko azotinda te papa Mbanza aza kosala bilanga sikoyo tozali na bapapa na biso tomonaka papa Mbenza te papa Rigen azokota bazamba azali kosala banzoyi azokobokola banzoyi mpona kopesa biso bamiele baye na bolingo bapapa bamvwala bango misato eloko balakisaki biso bayaki na nyonso kati na yango yango baza kotinda biso ete soki kaka bolandi mibeko botosi mibeko bokozala lokola biso nde bisika na mokili ekofanda kimia mpe mokili ekobonga pasi nyonso tozali na yango lelo toza na mibeko pasi nyonso tozali na yango mobeko ezali mobeko Moïse azwaka na ngomba exode eza kobima me ntango baza kobima nzambe ayebisaki bango ete esengeli Moïse ya kozwa mibeko mpo ete epai bango bautaki na makambo kilikili banzambe ya Baal oyo tozobenga bascience occulte ezalaka na bango ntango babimi esengelaki ete
lokola ezalaki libota oyo nzambe aponaki ete mpo batambusa mokili esengeleki ete bazala sans tâche po ete bakoka kofaire véhiculer message ya tata nzambe na mokili mobimba. Alors ntango babanda kofaire véhiculer koteyaka mokili mobimba, bato babanda kozongela bango kaka eske bino moko makambo ozoteya bosalelaka yango mobeko. Yango monaki bapapa bakita pamba te. Bapapa bayebaki ete tozali na likambo esengeli ete topesa héritage wana pa ya bana oyo biso tosali. Satan kiti afasone mokili na ndenge na ye nzambe alobi te ifona kitanga moko mpenza en présence. Akiti apesi biso bango na misato tolanda bango na bizaleli na makambo nyonso nde ntango wana Satan akokima. Pamba te kati na mobeko, c'est ça la différence. Tokoteya mokili lelo oyo soki okei neti na kisasa etikali sango tala bakimbaniste, tala bamama kimbaniste, tala misala baza kosala, tala botosi baza na yango. Me biso na biso toyebani na biso me mokili na kisasa kuna ekomi nzembo. Soki tolandaki na biso bakimbaniste, tala ndenge bazali, tala ndenge basali ya solo epai oyo tobongisi te tika ete tobongisa. Pamba te ndenge mokili ekomi deja boye mingi bakomi kose décider te futolanda bango. Yango wana mibeko na biso tika ete ntango inso tozalaka na mibeko na biso po ete ntango totambolaki na mibeko nde ntango wana tokopesa lokumu epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani, nde epai wana tokobanda kokotisa bapoint ntango bato baza koya. Tolekani na mikanda na biso mibale oyo ya suka. Na Thessaloniciens ezali lettre oyo, deuxième lettre ya apôtre Paul oyo atindaki mokanda na ye ya mibale akomaka na bomoi na ye atindaki yango na mokili na Thessalonika. Lelo oyo mboko yango ebengami Salonique. Paul ye azalaki nani? Paul ye azalaki romain. Tata na ye azalaki pharisien. Toyebi bomoi ya Paul alingaka bakretien te na bomoi na ye. Azaka moto na matata epai nyonso bakretien bazalaki kosangana ntango wana ezalaki na kombo na Saul. Ye ayaki kozwa kombo ya Saul ndenge nini? Tata na ye apesaki ye kombo ya Saul en reconnaissance na mokonzi Saul oyo alingaki koboma roi David. Ne tata na Paul ntango aboti Paul en reconnaissance na mokonzi Saul apesaki mwana na ye kombo Saul. Ndetango wana Saul asalaka mosala oyo nyonso ya kopersecute bakretien na kombo ya Saul. Metango oyo yaki kokoma ete nkolo Yesu ayeki kobimela ye na nzela ya Damaseke na Damas, nkolo Yesu alobaka ye miso. Nkolo Yesu alobaki na ye, Paul,
Saul pona nini ozali konyokola ngai boye? Nde akufaka miso kino nde ye akendeki kokota klasi ya Gamaliel. Nde kuna afungolaki miso ntango aye kozwa mateya aye komona ya solo ete esengelanga kosalela nkolo Yesu. Parmi bapotre nyonso, parmi badisiple nyonso oyo ya nkolo Yesu, moto atikali kokoma mikanda neti Paul aza te. Moto oyo atikali kopesa baconseil na bakretien koleka Paul aza te. Paul akomi mikanda mingi epai na baromain, epai na bafilipe, Thessalonique. Akomi mikanda ebele ya malamu oyo ebongoli mpe esali bamangomba. Lelo tozwi parmi bamikanda na tozwi moko na Thessalonique, moko na Roma. Kuna na Thessalonique alobi nini? Mokanda na Thessalonique ya liboso, verset 2 kino na 10. Alobi nini? Mokanda oyo yatindi ezali mokanda oyo. Titre nango ezali Succès de l'évangile à Thessalonique. Atali azali kopesa toli pe félicitation epai na bato na Salonika. Alobi na bango nini? Pamba te ntango aye kotala misala oyo bango bazali kosala ya bakretien, na mateya oyo bango bazwaka ya nkolo Yesu, amoni ete ya solo baboteli ya mbuma. Mateya wana abi ya solo ete mateya oyo ekweyaki na bisika ya mabe te. Abi ya solo mateya oyo bateyaki bino ekweyaki na bisika ya malamu. Yango azali koloba succès ya mateya wana. Nous rendons continuellement grâce à Dieu pour vous tous et faisons mention de vous dans nos prières. Tozali kozongisa lokumu na Tata Nzambe pona liloba oyo bino bozwaki. E na yango ntango iso biso na mabondeli na biso tozali kobosa na bino te. Nous nous souvenons sans cesse devant Dieu notre Père de l'œuvre de votre foi, du travail, de votre amour et de la fermeté de votre espérance en notre Seigneur Jésus-Christ. Alobi ete tango inso tozali ko se souvenir, tozali kotala kondima na bino na bolingo oyo bino bozali na yango na misala e na mpiko oyo bino bozali na yango na liloba ya Tata Nzambe. Azali ko féliciter bango ya solo bolingo na bino eboti mbuma. Et puis boyiki mpiko kati na misala, boyiki mpiko na bolingo oyo bino bolakisi, na liloba oyo bino bozwaki. Ezali kopesa lokumu epai na Tata Nzambe. Pamba te évangile message toyaki na yango epai na bino ezalaki kaka ya maloba te, me tomoni ete message wana ezalaki na nguya ya Molimo Mosantu. Pe
epai yango eyaki tomoni mpenza ke ya solo eza message oyo ya malamu mpe ezali ya kitoko oyo esengelaki ete eya epai na bino. Yango wana na message wana eloko tosengi bino toye komona ya solo ete bozali ndakisa kati na liloba kati na bolingo bozali kolakisa tomoni ete ya solo bozali ndakisa bozali kolanda penza bizaleli oyo ya biso mokili soki teli bobi ya solo bango penza bazali na lokolo ya tata nzambe bazali na lokolo ya molimo mosanto baza kolanda ye penza bazali kotosa ye penza e mokili mobimba ezali kobeta maboko mpona bizaleli oyo bango bazwi epai ya tata na bango. Nakoki koloba ete Paul alobeli biso nini. Paul ateyi bato na Salonika sikoyo eza na tour na biso liloba oyo papa Simoki Mbamba ayaki na yango. Liloba wana elakisi baefe nango, elakisi bolingo na yango, elakisi misala na yango, elakisi botosi e resultat na yango oyo mokili mobimba eyambi sango mpe epesi lokumu na tata Simoki Mbango ete azali nzambe molimo mosanto pamba te biso bana na ye liloba oyo eyelaki biso na nkaka kasi toye komona ete liloba oyo ezali ya solo kosala misala na nini oyo tokoki koloba. Pamba te liloba oyo tozwaki nyonso oyo tozwaki resultat misala ezali komonana. Yango wana mokili mobimba ndenge Paul alobi awa balobi ete aya solo ba oyo balandi penza batata na bango mingi oyo badekonsideraka papa diangenda lelo bakomomona te tata oyo asali mosala tala bana na ye makambo bazali kosala. Même le président Tshisekedi andimaki te alobi tala kado mobimba oyo bakimbangiste bango moko bapesi na mokili mobimba baétudie ya mokili mobimba babanda koya awa na nkamba na musée oyo mpona kosala barecherche nyonso wana banani basali yango soki batata na biso bateyaka biso malamu te soki message oyo bayaki na yango toyambaki yango na ndenge oyo elongo bani te na bolingo ndenge bakomeli biso na mokanda na Tesalonika eske nde resultat elinga kozala bo tala resultat na biso tomoni resultat nini yango epesi. Tomonaki après wana toye komona bakoréen baye kofukama liboso ya papa Simoki Mbango kiangana liloba ya 1910 ekokisani. Me nini tokoki koloba na mokanda na baroma kuna na baromain la vie selon Dieu, Romains 12 de 1 à 2. Je vous exhorte, frères, par la compassion de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable.
Ne vous conformez pas au monde présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable et parfait. Balobi na biso nini sikoyo il faut kutu tobakisa lisusu davantage bolingo na biso kondima na biso tomipesa mbeka epai na tata nzambe tozwa sagesse ya tata nzambe todouble lisusu befort oyo tozalaki na yango tosali effort me todouble lisusu tomipesa lisusu na makambo oyo ya pamba te oyo tomoni onzambe asali kati na biso mingi tozali koloba mais feti yango ememeli biso nini nzambe ntango alobaki ete bozwi mapamboli kita yo oexploite mapamboli na yo kita yo exploite mapamboli na yo pamba te mapamboli eyaka kaka te kokangi maboko nakopesa exemple moko ya papa makambo nini asali na bamvwama oyo na kote ya bakongo papa Diangenga Fumalongo tozalaka na badokolo tozalaka na bandombasi tozalaka na papa na biso ya maskota Kongo ekimi soki ye na ngoba bapapa wana batalaka babino lingomba oyo eza lingomba na biso tika ete ntango nyonso tokende kokutanaka epai ya papa Diangenda topesaka participation na biso en tant que biso bamvwama ya kote wana papa Ndombasi akendeka sala nini na ye mais papa Diangenda alakaka ye papa Diangenda alakaka papa Ndombasi ntango nakomi na mbongo ebele te mais bénédiction papa Diangenda pesaki eyaki te kafandaki amona ba miracle oyo ke ndenge nini mbongo eza koyela ye na misala likambo moke ya kosala epesi mbongo ebele likambo moke ya kosala epesi mbongo ebele mais azalaki cuisinier boyi papa Ndombasi wana azalaka boyi mais boyi aye kokoma patron ya mutu oyo asalelaki kiboyi mundele wana akomaki kosala na kompani ya papa Ndombasi mais ye azalaka boyi na ye tala nzambe ndenge abalusaka makambo badokolo tala badokolo ndenge bakomaka mpona nini soki bazwi bakokanga motema te omona bake mpenza pa papa Diangenda ezala fete ya lingomba bango mpenza bazokende bazopesa papa Diangenda apambolaka bango biso mpe papa sapamboli mais tokanga maboko te il faut tosala po ete lipamboli wana ebima na misala tokosala yango nalobi ete mokanda na bapole na barome alobi ete bolongwa na makambo ya pamba bomipesa mobimba epai na tata nzambe ntango tomipesaki mobimba na epai ya tata nzambe nde nzambe ntango wana kobanda kaka kobanda kopambola mpe okosutuka boye nandimaka te lipamboli ekotaka malembe na nzoto ya moto
Mais nous, quand on bâtit le roi, tout ça, les musées, nous avons le bic et les pamboli, na onu sorti le boko, allez, tout quand ma boko, je suis là, que vous avez des et vous avez un avion, et que vous avez des choses, ce que vous avez au tekandunda, les pamboli, au monde au tekali papa, tekaka papa, les pamboli, vous avez dans la wana, na misala, fermeté na misala. Ne vous conformez pas au monde présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable et parfait. Et pas il ngai na yo na comme na tata mon appelle le santo tout est notre bon de la soeur. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous offensent. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi rapporté dans tous les siècles le règne, la pauvreté. Les règnes, le pouvoir, au siècle, nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.